doit mettre sur pied une... Dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Salut et bienvenue sur Clébois Original. Merci de votre fidélité. Lelo Ezali 5 minutes édition spéciale au Lelo Toko Lobela sur célébration eucharistique Oyo et Salamaki dimanche Oyo pour la réconciliation et la paix en RDC. Zalaki dimanche 3. To landaki donc célébration wana Oezalaki célébré par monseigneur cardinal Ambongo et puis cardinal Mususu Awiti na Vatican et pas pape y azali secrétaire général azali numéro 2 na kati ya Vatican après pape ezali ye donc bomonaki ayaki bayambaki ye na Monseigneur Ambongo bayambaki bango na président de la République avant to kende na masolo oyo ya émission na biso tozali kolakisa bino audience oyo ezalaki accordé na Monseigneur oyo représentant ya pape deuxième personnalité ya Vatican ndenge bayambaki bango na Félix Antoine de Tshisekedi Fachi Béton. Situation sécuritaire qui prévaut dans la partie orientale de l'RDC et qui nécessite des solutions idoines à y apporter, ainsi que le report du pèlerinage du pape François à RDC dans le cadre de la collaboration entre l'Église et l'État pour le bien de la population, était au menu des échanges entre le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, et l'envoyé spécial de sa sainteté, le pape François. Le cardinal Pietro Parolin s'est dit préoccupé par les conflits armés. Je suis venu ici parce que le pape a reporté son voyage au Congo pour raison de santé. Alors il m'avait dit mais vous pouvez aller là-bas en coïncidence des jours dans lequel je devais être là et un peu, disons, apporter mes salutations, mon affection, ma bénédiction au peuple congolais en assurant que je vais, quand il sera possible, quand les conditions le permettront, le visiter personnellement comme j'avais décidé. Le cardinal Pietro Parolin était accompagné des animateurs de la conférence épiscopale nationale du Congo, Senko, sous la conduite du vice-premier ministre, ministre des Affaires étrangères, M. Christophe Tundola Apala Penapala. Bino moko bomoni audience ndenge elekaki na zali siko kolobela ba mauvaise langue batu mususu oyo déjà ba fayulu na batu mitema mabe ba komi koloba papo bobetelaki tolo tala siko ayeta tindele bino donc mutu na ye moko bo mais pourquoi tokozala motema mabe bo papi ye moko to lakisaki bino ye moko balakisi ke papi genou za malamu te papi ye moko pe asali message pona Congo na biso azali kolela ke fala zala na biso aya yango na moni ke le temps ya tindeli biso déjà deuxième personnalité à Vatican donc ça neti ke to yambi donc to yamba de masolo ya Vatican papi moko na deuxième personnalité à Vatican donc sikoyo mabeni o papa lingo est-ce que papi soko ayete na mboka na biso ya Félix Antoine Tshisekedi okufa mais papi moto a souhaitaki aya na mboka na biso et puis a reporter ko report ezali annulation te mais batu bakoma koluba bilobela moko bo comprendre ka Kongola koma motema mabe moko bo nazo sabino so to koma boy na kotika kango te fayul mutaka bola ba congolais azo ba faible moko boye oyo ikoma ke olieba landa mama solo bakoma ko landa ba masolo mais biso batu to timba to ko landa masolo fayulu te papier moko lobi yango to lakisi bino ba image ndenge papa zo tambola ye moko kuta lobi ke fona ya na zo regete kuta ya tiko bino bozo loba makambo ye moko papa lobi ndenge mususu poko mona ka motema mabe siko na lingina lakisa bino bo mona discours ya Ambongo échanger mais asali ka moi dérapage neta bimamuke na likambo asali ka exemple lobi ke ya président ya Rwanda azali pe président o azolinga mboka na bango ebonga azali donc wana azolinga mboka na bango ebonga Ambongo azolinga mboka na bango ebonga abongisa ona ndenge na bango mais abongisa ngote na ba minéraux na biso wana côté wana salaki neti obima muke mais loko ngai sepelisi ngai makasi
ezali ke ambongo à partir ndenge bayambaki bango nakanisi na président moi na kati ya discours na lobi ke président ya biso expliquer biso bien makambo ezoleka na est à comprendre que makambo mingi na kati ya est ezali bato ya zalaka na bango pe bien boy kanambe na mwasi na bazaka bien na bango mais à comprendre que baza na kati parce que eloko sepesinga botala discours oyo nani passage oyo nani cardinal ambongo tanga zwaki parole a eu parole 2 fois na kati ya ba masolo na ya beti atangi ata kombo ya kanambe te atangi ata kombo ya Olive Lembe te parce que nazo signaler bino Olive Lembe bozomona ye wana Olive Lembe azalaki jour wana azalaki azawana donc à féliciter donc président de la République pamba comprendre que président de la République azosala makambo vraiment ya kosakana ta féliciter makasi na makambo nyonso to azosala po na mboka répéter ka féliciter a féliciter premier ministre a féliciter président Sénat a féliciter président ya Sénat donc atangi ata kombo Olive Lembe te tant kala boy ezalaki vraiment boyoka azako féliciter na ex première dame azala donc a bwakisi ekutu alingi kutu ko mélanger na kati ba masolo wana te bino moko bolanda ba intervention ya cardinal Ambongo ndenge donc a féliciter président de la République na makambo nyonso to azosala po na masolo oyo ya Rwanda na biso kuna na côté ya est donc a bwakisi donc maman Olive akipe kutu était donc restez connectés sur Reclebois original on revient tout de suite. Je prends la parole juste pour exprimer notre gratitude, notre remerciement. Premièrement, à son éminence, Pietro Cardinal Parolin, qui a bien voulu faire ce voyage au nom de sa sainteté, le pape François, pour nous réconforter et nous rassurer que le pape viendra et il viendra. Merci de tout cœur. Merci aussi à tous ceux qui nous ont aidés pour que notre rencontre d'aujourd'hui se fasse dans de meilleures conditions. Regardez comment nous sommes installés, comment nous avons célébré dans la joie, dans la sérénité, cette belle Eucharistie. Merci en particulier au président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Lui qui nous a reçus hier en compagnie, nous qui avons accompagné son éminence, il nous a éclairé sur beaucoup de choses. Et nous le soutenons de tout cœur dans l'effort qui est le sien pour la souveraineté de notre pays. Merci à son Excellence, Monsieur le Premier ministre de la République démocratique du Congo et à l'ensemble du gouvernement. Merci au président de l'Assemblée nationale, merci au président du Sénat, eux qui nous ont donné toute la logistique nécessaire pour cette rencontre. Aux uns et aux autres, toute la gratitude de l'Église. Merci à tous les évêques venus des différents diocèses de notre pays pour partager ce moment de prière en communion avec le pape François qui aujourd'hui a célébré une Eucharistie avec la communauté congolaise à Rome et au-delà de la ville éternelle. Merci enfin à vous,
peuple de Dieu qui est à Kinshasa, pour être venus nombreux partager votre joie d'accueillir l'envoyé de sa sainteté, le pape François. Bana balibota lianzambe boboto mbele lelo lokola tosangani boye esengelaki te tozala tosambela elongo na mosantu papa wa Roma, kasi lokola toyebi lokola azwaki pokoso na nzoto atindeli biso Cardinal Pietro Parolin. Ye lokola na lobaki azali moto molandi wa ye. Il est le numéro 2 dans la hiérarchie de l'Église catholique. Simaya Papa ezali ye. Papa atindeli biso moto oyo alandi ye directement pona kolobate alingi biso mingi. Ndenge boye ebele lelo amoni na biso akokende koyebisa papa yaka noki zambi bana Kongo bazali kozila yo. Bino mo boito landa parce que mbongo na baitanga là bon un peu dérapage à sali makamba lobby ana ikende kama bien te mais c'est rattrapaki ngelo c'est plus singa parce que discours abeti penza ndimi penza musala facha so sala andimi parce que yena babilo ka bozaka do abimika libanda mais siko donc à comprendre penza que donc ma solo ezali fa zonga na nzela azonga na nzela donc yango ngenge loko na ngenge na partager na bino na ebika bimaki moka awapesa exemple que présent kuna ya Rwanda pas sala ki azali mutu moko azali vraiment présent bien passer zone nga faire développer mboka na ya faire développer mboka na ba minéraux na ya bisote ya bango côté na sa inete abima menga na moneka après se rattraper bien parce que discours na penza akumisi donc fachi beton akumisi makambo o fachi beto azali kosala nakanisi donc ambongo so zui leçon ya masolo nyoso tout ozo beta na miso bato oye bakolinga mboka na yo. Donc vraiment tokomi na suka émission o ezaki ka édition spéciale oyo bomesana air moko na sa la rabino il y a 5 minutes avec César Ngadi. Donc merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver dans le plus bref délai pour une édition donc normale, édition spéciale mais édition, émission normale Oyobo, mais ça non. Donc restez connectés sur Clébois Original, vous n'avez pas tort. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bobo Sanate Kanambe Akozwa Masolo Nambuchu Pe Nadikos. Codiasimo vous propose un crédit immobilier. Vous êtes du Congo ou de sa diaspora? Vous désirez devenir propriétaire en RDC et faire construire votre maison en toute quiétude? Obtenez votre crédit puis commencez son remboursement uniquement dès la livraison de votre maison. À la Cité Kimia, nos maisons seront toutes construites aux normes internationales. Située à seulement 25 minutes de l'aéroport de Njili, 10 minutes de Safari Beach, au cœur de cette cité moderne, vous y trouverez aussi un centre commercial avec plusieurs commerces de proximité. Nos bureaux sont situés au 173 avenue Mutombokachi, dans la commune de La Gombe, référence rond-point Forescom. Venez dès à présent réserver votre lot dans ce nouveau havre de paix à Maluku, ce nouvel Eldorado au Congo. Codiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Sepela TV ezali décodeur ya Banamboka. Sepela TV différence nango ezali na ba décodeur mususu oto zalaka nango na kati ya ndaku. Sepela TV botala ngo ezaka mukie. Eza mukie olingi ko voyager ozu yango o voyager nango parce que ba décodeur obiso tozalaka nango evandika na ndako mais Sepela TV déjà za mukie botala ozu o koltion ka na poche et na kosi na poche à veste o voyager o memi yango partout dans le monde ici kazo kende. Donc ozaka na besoin ya câble HDMI courant na internet est comme partout courant zalaka partout donc ils en a plus de 500 chaînes yo surtout ya kitoko bilengi ba choix ya congolais kaka mutaoye bango donc congolais ka mutaye bango
Congolais kaka mutu akoyeba elengi nini yo kaka. Donc Congolais kaka mutu ayebi yango. Donc Sepela TV eza ya bana mboka. Bozwa abonnement nango okozwa ngo ya ne mobimba okozwa ngo pe par mois obengi bango na ba numéro na bango bozali komona. Donc Sepela TV ezali décodeur ya yo ya ngai. Donc ezali ya étranger te ezali ya bana mboka. Avec Sepela TV tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Wami service oyo ya madame Mireille Wakanke azawana mobimba pona bino ba diaspora bolingi kotinda mituka toba kolia ndenge na ndenge ko hésiter na yote adresse ezase moko 5 boulevard Ornano numéro 75 018 na Paris 16e awa na République du Congo na ville province Kinshasa boko zoyango na avenue Maringa numéro 83 référence étoile bleue na commune ya Kasavubu soit bo contacter la ba numéro oyo Maman Mireille Wakanke tata pambola yo na yaka pamba te soko moni na ye kombo na yo na témoignage na yo eke musika pe betinga na motema na mona ba agence na sena moi oyo lukute za makasi na ba agence na escroquerie okomona mosali ya nzambe asali pe publicité batu bazotala me agence na bango vérité ezate na moni mituka na moni bilamba na moni bakoli nyonso batu batindaki ndenge bayebisaki nga yaka kokontrole na kontrole na moni musala oyo osala wami service libota na nzambe bisika ya kotinda biloko eza na wami service. Oui, yaboye ezalate ndeko ko sazardete agence ezakaka moko wami service ya madame Mireille Wakanke a tiré la disposition ya ba diaspora nyonso pour que boko misaka bakoli na bino mituka na bandeko o baza na Afrique avec impact na idéologie wami service. Pardon, maman Mireille Wakanke, balinga pe ba congolais boete. Prix ya mo bobé. Wami service c'est pas Mireille Wakanke. Wami service frappe na le, frappe na retour. Chez Elbito Coiffure toujours, ça marche comme ça là, avec l'expédition là. Toujours. Salon number one, chez Elbito Coiffure. Tu coiffes avec sourire, tu coiffes avec noblesse. Chez Elbito Coiffure. On doit mettre sur pied et créer dans un état de droit et une justice indépendante. Clever!
rien qu'il faut découvrir. Abi bon likamako pona osali yango yo oza mwana mai na nga c'est vrai totangaka na yo du vent.